Yeah! Eko da suka da suka yambala oyo na kati ya ville ya Johannesburg. Moto epeli lisusu. Yaka! Moto yepela, moto yezikisa, moto yetumba, veni eko da suka da suka. Yango bandeko ya cité Bethel, mangbelo bokakisa bokolembe pe kakate. Venez assister à un moment de prière du lundi 12 novembre au dimanche 2 décembre 2012 à l'église Cité Bethel. Moto epeli lisusu pona mbala oyo yoka mokote mibalete ya misato na yango na kati ya 3e édition ya 21 jours lo sambo efutaka. Nini ekofuta yo ezali bobelese mabolongo oyo yo okotia na se. Venez assister à une prière de feu, à une prière puissante. Du lundi 12 novembre au dimanche 2 décembre 2012 à l'église Cité Bethel Nazanga Nazangelele. Et qu'au bouger la témoinée Yoka, les dieux d'Abraham, les dieux d'Isaac et les dieux de Jacob. Et l'ongona mosali nanzambe, mosali nankolo, l'homme de Nguya. Awa nazako lobabwe satana se abandiko lenga, abandiko tetika, alukinze lako kima, miso etelie, amoni nini te asala. Moto nanzamba lobi ambala oyo, bana nanzambe bafanda. L'homme de guerre, contre tous les démons et tout plan de l'ennemi. Venez, il s'appelle le pasteur Daniel Mukeba. Yoka, obela kayaka, libabe nanzoto yaka. Bokonwe na tayo mbula na mbula esila kate yaka kozwa deliverance na yo na 21 jours ya prière simba malamu tozali bongo na 4 sessions yoka session ya liboso pona ba oyo bakendeke mosala na tongo ba oyo bakendeke kelasi pe ba oyo bakendaka koteka session na bino yango okobanda bongo ya 7h kino 8h. Deuxième session okendeki mosala ozana pause to outaki kelasi session ya 12h kino 13h30. Troisième session ezali bongo na 16h30 kino 19h30 pe kobosa na te session ya balongi ya bakomando kati na nkolo Yesu kobanda ngonga ya 2h kino 5h du matin eko bouge na temi monene yoka les dieux d'Abraham, les dieux d'Isaac et les dieux de Jacob. Simba malamu adresse avenue Sanders numéro 7 Yoville na kati ya Johannesburg. Nazanga nazangelele ya masonga e oso si swa loba swa e sengo e. Yeah! Eko da suka da suka yambala oyo na kati ya ville ya Johannesburg. Moto epeli lisusu. Yaka! Moto yepela, moto yezikisa, moto yetumba. Veni eko da suka da suka. Yango bandeko ya cité Bethel, mangbelo bokakisa bokolembe pe kakate. Venez assister à un moment de prière du lundi 12 novembre au dimanche 2 décembre 2012 à l'église Cité Bethel. Moto epeli lisusu pona mbala oyo yoka mokote mibalete ya misato na yango na kati ya 3e édition ya 21 jours lo sambo efutaka. Nini ekofuta yo ezali bobelese mabolongo oyo yo okotia na se. Venez assister à une prière de feu, à une prière puissante. Du lundi 12 novembre au dimanche 2 décembre 2012 à l'église Cité Bethel Nazanga Nazangelele. Eko bouge na te monene Yoka, les dieux d'Abraham, les dieux d'Isaac et les dieux de Jacob. Et longona mosali na nzambe, mosali na nkolo, l'homme de Nguya. Awa nazako lobabwe satana se abandiko lenga, abandiko tetika, alukinze lako kima, miso etelie, amoni nini te asala. Moto nanzamba lobi ambala oyo, bana nanzambe bafanda. L'homme de guerre, contre tous les démons et tout plan de l'ennemi. Venez, il s'appelle le pasteur Daniel Mukeba. Yoka, obela kayaka, libabe nanzoto yaka, pe
Pebo konwe lata yo, mbula na mbule si la kate, yaka kozwa délivrance na yo, na 21 jours ya prière. Simba malamu tozali bongo na 4 sessions. Yo ka session ya liboso, pona ba oyo ba kendeke mosala na tongo, ba oyo ba kendeke kelasi, pe ba oyo ba kendeke koteka, session na bino yango yo kobanda konga ya 7h kino 8h. Deuxième session, o kendeke mosala, ozana pause. To outaki kelasi session ya 12h kino 13h30. Troisième session ezali bongo na 16h30 kino 19h30 pe kobosa na te session ya balongi ya ba komando kati na kolo Yesu kobanda ngonga ya 2h kino 5h du matin e ko bouge na temi monene yoka les dieux d'Abraham, les dieux d'Isaac et les dieux de Jacob. Simba malamu adresse avenue Sanders numéro 7 Yoville na kati ya Johannesburg. Nazanga, nazangelele ya masonga e oso si swa loba swa e sengo e. Yeah! Eko da suka da suka yambala oyo na kati ya ville ya Johannesburg. Moto epeli lisusu. Yaka! Moto epela, moto ezikisa, moto etumba, veni eko da suka da suka. Yango bandeko ya cité Bethel, mangbelo bokatisa bokolembe pe kaka. Venez assister à un moment de prière du lundi 12 novembre au dimanche 2 décembre 2012 à l'église Cité Bethel. Moto epeli lisusu pona mbala oyo yoka mokote mi balete ya misato na yango na kati ya 3e édition ya 21 jours lo sambo e futaka. Nini e kofuta yo ezali bobelese mabolongo oyo yo okotia na se. Venez assister à une prière de feu, à une prière puissante. Du lundi 12 novembre au dimanche 2 décembre 2012 à l'église Cité Bethel. Nazanga, nazangelele. Et qu'on bouge la témonene, yoka, les dieux d'Abraham, les dieux d'Isaac et les dieux de Jacob. Et l'ongona mosali na nzambe, mosali na nkolo, l'homme de Nguya. Awa naza kolo baboye, satana se abandiko lenga, abandiko tetika, alukinze la kokima, miso etelie, amoni nini te asala. Moto na nzamba lobi yambala oyo, bana na nzambe bafanda. L'homme de guerre, contre tous les démons et tout plan de l'ennemi. Venez, il s'appelle le pasteur Daniel Mukeba. Yoka, obela kayaka, libabe na nzoto yaka. Bo konwe lata yo, mbula na mbule si la kate, yaka kozwa délivrance na yo, na 21 jours ya prière. Simba malamu tozali bongo na 4 sessions. Yoka session ya liboso, pona ba oyo ba kendeke mosala na tongo, ba oyo ba kendeke kelasi, pe ba oyo ba kendeke koteka, session na bino yango yo kobanda konga ya 7h kino 8h. Deuxième session, o kendeke mosala, ozana pause. To outaki kelasi session ya 12h kino 13h30. Troisième session ezali bongo na 16h30 kino 19h30 pe kobosa na te session ya balongi ya ba komando kati na kolo Yesu kobanda ngonga ya 2h kino 5h du matin e ko bouge na temi monene yoka les dieux d'Abraham, les dieux d'Isaac et les dieux de Jacob. Simba malamu adresse avenue Sanders numéro 7 Yoville na kati ya Johannesburg. Nazanga, nazangelele ya masonga e oso si swa loba swa e sengo e. Siabonga Jesu, siabonga kaka yabo, siabonga.